na masambu. Hmm. Uyo salaka. Hmm. Ah, yu mtu nguba umtoloni. Nga mwaku mtaloni na masambu. Na 70 ans. Pongo na usala ni. Uyo salabu ina mamanyoku na yu. Tout ça. Mais la boue, ça n'a pas eu mon tilélo. Kobalola. Hmm, Kobalola. Ce que nous avons 10 000, nous avons fait ça salenga. Hmm. Basungenga. La balole lio. Jusqu'au salarin, à jour salam salani au coca déjà. Nous avons un salam sous un coca caté pour nous avoir un bon goûté qui la tenne. Salani n'a pas quoi qu'on goûte sous. Salut, tu y es que la kina calais, c'était tango ba maman bazo boko la biso. Bazo simba congo. Biso pe bana tozo tal. Tangu toyene kisasa baninga na biso bablanda kibilanga to liboso na zako kena makala lera na tele makala balobite toti kamsala makala lera wana basoda bazako landa ba mama na kisobe soki ba moni bino ba beti bino to bana bazabana basi ba viole bango toti kimsala makala yango to banda kimsala bilanga bani misala bilanga Maman d'être beau t'es naïo. Merci papa. Bonne santé. Santé ça bien. T'as au coban un salon à biso. Le colotalo n'a qui yango t'as yende colongola. Rappelez Balandia Fantastique Info âge naïo lui sousou. Rappelez Balandia Fantastique Info aux alambou la boni. Naza tangua na biso t'as beau tamaki peba maman bata ko yeba mambou la te. Si ko mbou la nanga ba komi la nanga moi na sengande. Moi, j'ai 50 ans, on va comme il a carré. Ok. Tu vas me calculer. Donc, moi, j'ai 50 ans. Alors, mes collègues, ils ont mis ça les autres, parce que j'ai l'âge de l'âge, ils ont travaillé toujours. Qu'est-ce que tu as fait? Dans ce salle, la poste, ce qui est vendu dans le monde, papa, ça a été mis sur le couffin. Si on a fait ce qui est vendu, on a commencé à dire que nous avons parlé et que nous avons parlé. Kore kwa miyanga ya kukanga malamu gana tambula gana sala misala mike mike po isu nga wapiso. Isu nga wabino zana bana te bakuko bazate? Bana bazali mekoteba kenda ngola batindi la kabiso ya kukana pia kusunye kukate. U batinda kizo kukako sala bino kufifwa te. Yangu yope utelimi lukula mama makasi na aja 70 ans guzo kontinu sala musala. Na luka nandengi nanga. Okul... Po chokina zo senga bakolo banini mama ndo kia lembisi biso. Hmm. Baba na mibali yomoko yebi na aje na bino kuliko siporte soki azu mwasi ako siporte. Me ako siporte mnini abandoko pesa lokola soki okena ndako na ye mwasi na ye abandoko talo lokola na salite. Yangu anatozo force biso moko na muke bango bako songa biso nanga moko na sali to boko li nzoto na biso. Voilà maman Odette oza na 70 ans ozo continue toujours kosa musala. Milo bilo ni nini lo na rafu mapasi tomoni na se na wa manyoko mupandi kuna tomoni banguba musala nini yo sala rafu moyibi ko sala mingi ngana sala ka musala yango ya ko lo na nguba ba manyoko to lo na kapenga ingayi ba masango usali mbula boni na musala o deja ah na ko yeba li sute awa nde to ye na 2014 poto yao Ti ato kumina wabandeki na 2014 awa. To band au ande to bandeki na 2014 to bandeki na mboka msusu. Na mboka nini? Na kitsala kuna kota likolo. Na kitsala 3. Na kitsala 3. To bandela ka kuna au ande to yena 2014. Bubu lungwe kitsala 3 point. Kuna na sante ya nguba to zala kikolo na meto zala kikoswa biete. Baninga na bisoba yaka liboso ba memi bisoba lobi kuna tokende kuna bisoto zozo nguba. Yangu anatoyaka koto. Ah, mekune lo nye ndo simba bina kinsa la tola bozaki kuna. Biso tangu tozala kikune lo kwa zako sunga biso mbala fufu. Endo mekitoko na kinsa la tola. Zako bi mekitoko. Menguba simba kate. Ngube zako simba mingi te. Kuna nde fufu na mbala. Ok, kuna na fufu na mbala. Yo sali deja bambule bele. Yo sala musalo yo. Musala ngo yo kula ngo na kelasi toka kaba ninga balakisa kiyo. Msala toye kula kina kalesi te tangu ba mama bazo boko la biso bazo simba kongo biso pe bana tozo tala tangu toye na kisasa baninga na biso bablanda kibilanga to liboso na zako kena makala lera na tele makala balobite toti kamsala makala lera wana basoda bazako landa ba mama na kisobe soki ba moni bino ba beti bino to bana bazabana basi ba viole bango toti kamsala makala yango to banda kamsala bilanga bani misala bilanga Alors, papa Beli, Azanandaku, Michezo Monate,
yupe santeza malamu to sala kanenge nini ko banda banda awa na na kinsala chobi malabuma ukuma na bosawa ukuma na boulevard usala kanenge nini kinana moyi de transport nini akita ngamalembe malembe malembe makolo makolo sokito longwa te kitsala tokina ga makolo sokina kokite na ladi na boma lobe na tongo na biminda na boma kolala ka panani souvent to lala kana centre moko ezawa osengi bolali babo ya kabiso te to lala ka ezalo hospital ezo hospital bolali wana apo le bokei otambola makolo ti kuno sala ba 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 rebelle pour nous koma bomo na moto matakati na kwa kwa moto te okoka moto te ezo sala nga pasi mais na pesho d'abord le kumo na pesho ba félicitations parce que vous allez vraiment maman et le kumu vous allez maman au singe na biso nioso to honorer to pesa vraiment mon koko soit parce que oboyi osenga oboyi oyiba oboyi mabenioso ondimi musala ya Congo osala bilanga ndingo zo sala bwe na bamanyo kuna yo tout ça mais la bourre osala kaka yo monti lelo ko balola ko balola soki na zana 10000 na pesa ka basala denga basungenga abalolelio yous ko sala kanina a jo sala musala nyo kokaka deja na zana musala msusu na kokaka te po na zana mbongo wa teki la teni musala ni na kokwa kango lisusu na zana mbongo tena bina bilanga yomo kolona ka ya nga moko na lona yomo kolona ka na lona ka nga moko uzu rappeler ngai ba koko na ngai nyo so bakufa me uza koko na ngula mboni lelo alors olobe ko ka musala msusu te kara bilanga ndo mune ko tuko sala kasi msala msusu na kokoka neti koteka wana mbongo za tena koteka nani pona uyo linyo da tena koteka nini vama so koteka lelo par exemple mbongo mona nyo koteka nini msala ya bisoba mama koteka na nda koko koteka neti mapa osombe ka mwangu bo so kalinga wana bandi ka mwangu bo teka senga taba kombe pona ndo teka bo nguba ya priya mbongo ye mona ni osombi da pre bikolo ba basa kombi ya kokau wana isala oke no u bimokuta zuna zamba buete wana soki na moni mbongo na okote so zamba te na lembi pona zoko ka isute ivu mozo ko ka isute ko tala yo na mona ko ningo zo tambula malembe malembe na ziloko ma pona yeto solola na yo e salinga esengo salinga pe pasi tamwasi fungula wana yela nga biloko ni sasi sasi ya mwendo kuna na sasi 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 ona chake kuna nalongula yela nga esalinga vraiment pasi kumuna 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 yo me to pesi yo vraiment makasi mingi mama Odette vraiment papa teka na tela manga moko te ya kuzwa te tala banda koto yo sasi ya mwendo zwa shashi zwa shashi za kuna yela nga za kuna voilà maman Odette azo continue toujours au sala bilanga na ye na shasa ni maman Odette nguba na masango Oyo salaka. Yo mtu nguba mtu loni. Nga moko mtu loni na masango. Na 70 ans. Bongo na osala ni. Tango kena olio yo ke sengwe te. Upesi ngai? Na pesi yoko yango na bombi la. Oh la la. Na lobi tango kwa yako leka wana kwa leka ngai te yako mwona ngai. Je suis touché. Yango na force na ye na ye ale. Na buki masango. Oh la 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 la. Ona bombi la kiba nyinga na yolo kolo yo mwona ni yopo za mninga na bango ili folia. Mamo Odette nzaba pambula yo. Isalinga mapasi. Isalinga pasi. Mina yoke sengo. Kumuna koko na ngai. Asali musala boye abumbila nga kulia ya masangu na nguba lakisa pe nguba tutala na kati ya nga inani na merite ya ngo nzambe vrema mama nzamba zongu selawa ibele na ebi ki anjo urolongwa na isiko petet atravay kaba video na biso yo uvana na ndaku uzo mwa iluka kusala puno zora mbongo pasko za mama ya bato ibele nzamba pesa wama kasi na koki na mwini
nazali loba msoro loba tena ipite soki ozali loba o ko pesa na ba na bana na yo o azolanda yo na ba television siko roibisa bango ni ngana yebite na ko iloba na yo te avanga na yebisa bana nanga tango na moni preziro yo ko sala ngana lobi tala bino boloba kananga itena tika msala bilanga tala filestation oto kudre na ko kunanga moko ndenge asonge ngai po iloko na na moni te moyena la kisa bango babi msala yo yo presente ngana television ezante po bazana ba television moko nini kombo na yeno wera makowa bazana ngiri ngiri na veni Est-ce que vous pensez que un jour, à travers ta vidéo, na biso yo, mukonzi moko bien mutumo ya mawa, azane na belete ma sepila a sepila sunga, ou salope bien, ou kolo banini pour la batabon. Kasi angana lobi, soki na moni na sepeli na angolo, kola na moni te na ko sepela ndenga nini. Ti. Nga na sepeli ndenga ndenga tokutane na yona risolo yo zo betelanga. Po na boti bana na nga bozwe zate, yango na zo force na mile sanga imoko. Kosenga wana ezosi risabiso ba mama Valère. Il faut na supporter na zwana nunga moko ndambo ba kobakisa ngai esungi ngai. Na ko za kana le blo bila kabane mi koloni oso bo le sangai te bo sala kanga bo te Na mko ba zwa kabashunga kanga na ko bo yate. Mama Odette Nzambe ya pambula yo na zozo wa kolio vraiment ne sengo nyoso no kende na yango. Nzambe azongisa ibeli. Merci. Ah, maman.